Loposo mwindo to bundela mabele. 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 Ele mato bundela mabele. Ele mato bundela ekolo. Baindo totelema sengo pesa soko mesoro banda kona bino epai wana penza bozwa miebele ya kolanda émission éveil ya conscience, émission éducative, émission kelamana likanisi moko kolakisa moto moindo ya uti wapi ye akomi wapi pe ya azali kokende wapi ne yango mokolo na mokolo tosala ka effort okende kokundula ka bandeko nyoso bazana makanisi ya malamu na tina ete ko sosolisaka et tout kuto bandeko na bango bazoka dipako ya kolandaka manaka na biso baindo totelema mokolo mwalelo tokosola sie fumuki mbangu pe mokitani na ye ne sonyanzela fumuku suki mzala pa ngola fumuki mbangu atikaka bilaka na kati ya mboka Kongo alakaka pe akotinda motangisi yango aye pe bato bamoni ye fumuki mbangu azalaki incompris pa baindo fumuku so aye banda kiliti okote baindo tongo midi pokwa akundo liba professeur ba fumuki mbangu expliquer bato atalisi bato ba réalité mokili uti wapi komi obi peso kene wapi kasi kino lelo baindo baliko kate lobi eleki mopepe ya corona etungisaki mokili mobimba alobaki pe baindo ezate pe etikala kozala te ni bakonzi ni population endimaki makambo oyo nesonya nzela alobaki tosalaki bemission mokolo na mokolo ebele na kati ya baplateau na biso ya baindo totelema toyembeki fumukusu bolanda ye kasi na mokolo mwalelo tozonti ndeko ndombele botali na tina ete tosolola lolenge kani fumukusu aza motina nya nzambe moto nyonso na ndako esika azali andimaka yango kasi akoma na esika te baindo oyo aye kobundela basosola ye kino lelo mboka yali konyokwama mpona kozanga koyoka basali ya nzambe nena mokolo mwalelo tozongisa susu ndeko ndombele botali nde tozala bango susu na manaka na biso mokolo mwalelo ndeko ndombele botali mbote na biso mbote ndeko na ngai tambikoka mbote pe na bandeko yonso bazoi bongo liboko ya kolanda biso mokolo mwalelo ndeko ndombele botali 2020 tolalaki tolamuki na 2020 précisément na mois de mars pepe moko yaki na kati ya filika maladie ya covid-19 fo tobengi corona toyambaki mokonzi ya bangunza po toyeba ndenge nini bango baza na aide spirituelle eloko bakoki kofrape mokili sanki eko koleka mpa na baboko koyeba yango bazalaki na babiyano bango bapesaki balongolaka bayinu na kobanga babete maladi ya netali biso te politique antimaki yango pe atiaki biso ebele lutte contre corona lelo na esika tokomeli tomoni ete corona epai bayinu c'est comme si bakipaka na bongo lisusu te bamesure nyonso leta atiaka bakipa barespectaka yango lisusu te bakashi nde tolongola te barespectaka te kasi na eteni ya bapaya kuna Europe lelo nde tozosola ba Europe lelo aza touché ya kosakana te eleki kutu na première phase oyo ezalaki ntango biso mpe toyambaki mopepe wane ya corona esika tokomeli difficulté ezokutaka wapi mai mokonzi ya bango azoloba soki lelo alobi ekangi bato me bato mpe bamoni makambo alobaki elobi lelo ekangi biso me bazokoka kaka te kondima mpe kotiana esika na to mpe koluka ye koyeba nini nzambe alingi na nzela na ye epai ya bayino to mpe epai ya bakongole maloba epai na ye matondo ndeko na ngai tambi na motu ya exposé na bino nde bolobi fumuki mbangu balaki mal compris nesongi ya nzela mal compris ngai nakanisaki bokobakisa Mahomet bokobakisa Buddha bokobakisa pe na mwana mobali ya nzoto ike oyo aya kotamba loposo pembe motindami yonso alaka mal compris nakozonga na motuna na bino omoni po bozwa motangisi to mobikisi il faut kozala na mikakatano moko songola soko baindo balaki na bango na isenga parfaite communion na tata keli likolo na si bayaki bavita bakoya te bafumuki mbangu bakoya te lelo nisongi ya nzela fumuku suki ya mzana panda na ngola bakoya te po nini bato bakomaka na posa ya mobikisi to po nini mobikisi bayaka kati na bato kolera ya bato losambo ya bato tobungisi bokonzi na biso 1491 Rwanzingaku le 3 mai adjoyi baptême tango Rwanzingaku adjoyi baptême lokola bazalaki roi oyo bazalaki koyamba na molimo mpe kozalisa na mosuni bakati relation spirituelle akomi kodépendre
pasi ya baindo bandi esclavagisme bandi baindo bakoti na pasi bakumbeli biso nzambe moko baye nango na valise nzambe moko ya kote moko abotaka na jeune fille yango mwasi ya bato eyaki pasi na bankoko mais ndenge nini nzambe moko spirituel abota na mwasi ya mosuni mwasi yango mpe ya bato te kotuna mituna te soko tuni nkingo bakati soko tuni maboko makolo bakati balatisi badynamite baindo bakufi totekama loko nkoni kolela ya baindo esika okaki baindo baleli tata nzayambi pungu tulendo kwisa tata mokili komi ya kobeba yo leki na nguya yaka komosunga kolela tata akosala na automatisme te na principe oyo bango basala moto ya mosuni akoya na mokili ya mosuni na nzela ya kobotama to ya kosangana ya tata na moko basali mosuni molimo ebongisani na mokili ya molimo ekolata mpo ya kokokisa etinda moko songola pourkui bayindo tolelaki mingi histoire toblikaka kaka na manaka na bino tolakisaki esengelaki tofuta niongo oyo ezalaki ya 430 ans mais mpo nini yambo ya 430 ans batindami baze koya te mpo référence ezala mpo lisolo ebunga te mobimba yango bokomona na bakatikati oze komona ane kolipanga batelemaki yaki bavita bazalaki anengo mafuta ezalaki kaka mpo ya koraccorde tozala na baréférence mais na kati ya nyongo na kati ya nyongo ntango nyongo esili 1921 fumukili mbangu batelema mais ezalaka na eleko ye bato batelemaka soko bato mobikisa telemi moto yazali kokonza monguna alabusaka distraction na kokoma mpona lobaki zala kimia nalinga so otuni motuna pesanga litama na kokoma fumuki mbangu baye toloba basekwisi bibembe bamonisi bakufi miso balobisi bababa basali makambo si prophète moko te asala na mokili fumuki mbangu basekwisi bibembe mpo nini kwaloba na moindo na kuta yo ya kokufa c'est quoi alobisi bababa mpo moindo alobaka te esengi aloba tokomaki na ntango moindo aloba amonisi baaveugle bakufi miso mpo moindo azalaki komona te na 1921 ntango na biso ya komona ekokaki mais bokomona ke na ntango wana mondele akotisi distraction mpe bobosana te neleko ya fumuki mbangu loposo mpe mbabwaki maladi du sommeil lelo eleko na esongi ya nzela yango esika boze kozila nesongi ya nzela bayei ntango babandi mosala ezalaki ntango oyo bato balobelaka makambo te mpo babomelaka yango bato tobetaka masolo yango mokomoso epai na bino nesongi ya nzela ntango babandi bademarche ya mosala na bango batuni bango ntango bozwa mokanda ifo bolimbola philosophie na bino bakopesa bino mokanda mpo bolingi bosala nini te nalingi sikawa bayindo bazonga na se ya lotoma ya tata akeli likolo na se mpo asambelaka banzambe importe jésus aka importe mahome aka importe buda aka importe yaki folie na bato wana balobi moto ezali kosala est ce que ozali komona eloko olobi wana c'est facile nesongi nzela bayebisi bango babi bozomi boseki mais eloko kaka botuni ngai bapesi yo mbuma moko ya lidesu olesa yango mboka nayebisi bino ezali possible me bopesi ngai ntango soko natie mbuma wana moko ya lidesu to madesu wana mibale na se ya mabele lobi na kozala nango lisumu moko te lobi to nsima ya lobi soko nazongisi yo ekobota me bopesa ngai ntango ntango yango likambo ebandaki na nesongi ya nzela bango moko lelo etuluku ya bato bazali kodefendre mais nini ezali kosala na bangunza na bachef spirituel mosusu bango nyonso contre nesongi ya nzela te ezalaka be bon na manaka na bino toloba tozali na bangunza ya seye bangunza forme
pour déstabiliser mon salon. Il y a un moment, Bangunza Mosusu lobby, Balobaki Fumukimbango, Motindami, Yatata Kelly de Colonacé. Lelo, va falsifier un message. Balobi te, Fumukimbango, ou ta la nuit des temps, Azanaka Motindami ya Yahweh. Basusu lobby Balobaki, Batona Batobazene Bandelina Bango, mais lelo Balobi, Bible ya Baindo, et quoi yaka quelque part na Congo central. Beaucoup de gens Basusu, Babengami Bangunza, mais Balobi to kokite. Ko croire kaka na Fumukimbangu bazalaka ba prophète mi balemi bandele ko landela ba génération. Maintenant on va se ça là développement na bango ba pesaka développement ya ba prophète baleka na Bible ya nzoka ba ya génération mon côté. Beaucoup mona bangunza mosusu otali leçon na lobi aussi ko miase mono anza. Spécificité en siku ne songanzi na Fumukuzu ya mzala mpanda. Siku ndeni. Mimbe ko mbia mikela. Matière oyo ne songanzi la ba yei ko tangisa lisuba yindo. Lelo, bisoté, tout fan d'alisusu, tout démontré parcours ya Nesonganzira. 2017, tango Nesonganzira ba joué mon camion à Kokomela, ba dirigeant européen. Nabino bandeko ba panzisango. Vous avez comme on a ngolo kwa likambo Yamaseki, loko la théâtre. Et tout le monde, montakoke ko pesa bango Chance, raison. Chance était raison. Réalité. Tant qu'on a tension politique, tout en 2016, Balobi Kabila a en 2017. Ne songanzi la baye na télévision na message contraire. Balobi bakolongwa te na mikanda na bino po bakotaka te na mokanda na bino. Tout le monde a qui en 2017, tout continue à président Kabila. Mais tant que vous avez une initiative, ya kokomela loposo pembe. Na ba chef spirituel mosusu, na ba soi disons bangunza mosusu. Ba bandi kolega mochola. Ase ko le fete, akokomelero, ase na niveau wana te. Biso to lekine tando to lobi nesonganzila. Bena plateau na bino. Botuni biso bato balobi nesonganzila basilinga bi moto koloba nesonganzila basili oya pesa ki nesonganzila mosala. Totanga ki mikandawa, lelo totamboli na ngote. Et c'est un paragraphe moko nesonganzila balobi to yebi ke boze sirarume ki Afrique bino nde bosala kamandoki biso sala kamandoki te boteke la biso bino bolembi pesa ngiti ne pa ina bino mais oyo ko beta bino e ko sala mandoki te e ko uta e pa ya basiatique na orient kono e ko frapper bino e ko déstabiliser nzila moko voix moko ya ici de secours na bino ezeboya bosenga kolimbisa pa ya baindo pe bosala réparation ya préjudice causé libanda ya nzila wana ozeni sika ya kokimela te totalaki ba grande puissance États-Unis totali Vatican totali France totali lelo nasilaka pe na mona bino ndeko tambi bino moko na plateau na bino boyebisi bandeko balandi Nesonganzila n'est pas un homme ordinaire. Ndenge balobaki na Fumukimbangu azé un homme ordinaire te. Bongo montoye ko parachever œuvre ya Fumukimbangu. Ba kozala pas ordinaire te. Mais même na para na bino na mona ya ngote. To ze ko pesa bino le sonaki makasi to zonga bino ko to ko solo na solo na mokolo molelo. To lobaka na bino d'ontologie. Oh, batangisi biso baindo na journalisme yango bomi mosala. C'est-à-dire, oser ko pratiquer science sans yozala na kati. Nzoka bango moko ba kozongi so ba koloba science sans conscience n'est que ruine de l'âme. Tant qu'on na bino déontologie okoki ko lakisa te kiboyo na kati. Journaliste akokaza la tena na couleur préférée. Journaliste akokaza la tena tendance. Mais tout le monde a ba journaliste européen ba yaka ba lakisa ke baye kosala mosala au bénéfice ya ro. Corona lelo biso toze ko tia yango kate. Poto chite na motuna na bino. Batia kakane loko ezali. Et pas na biso ezala te to tia kande. Biso le bimé belé, biso le bima belé. Ndeko tambi piste wana e ko kepe ma biso libanda ya motu ya masolo ya lelo. Mbogo bimie ebele mais boki ke na bato ba travaillaki na service ya Covid-19 ngo ba djuna misolo te. Et puis
pour la destination yebani mabenga ya bato et c'est nouveauté osé mopandi sango yebi yango et bimaki te pour corona ya laki yawo et bimaki pour que na mabenga ya bato yango bokomona to balança ba élément wa pa na bino ba defa bibemba bato to kozongisa lobi bakenda basomba pour ba prouver kaka ke maladie ya yawo mais tango ekoyaki epai ya basusu epai ya loposo pembe bazalaki na tango badefe bembe to basombe bembe to bakorompre bato bakufeli te todemontra awa mort simplement nesongi ya ntina fumukusu kia mozala mpanda na ngola tozalaka biso na bino na plateau balobi na badonné spirituel on a dû pas t'attaquer li likolo na se coronavirus ese awa te na afrika ezepe etumbu ya bayindo te wana babeteli loposo pembe ndenge na mokanda na bango bakomaki le dieu de l'univers m'inspiré nakomela ndenge balobaki na tango ya covid-19 donc c'est tout à fait normal les lois kashine kokwaya po maladie yango ezalaka te ezepe te epai na biso na eteni wana bakoyoka po soko tokobeta nkota yoko na bandeko bazali na eteni ya logi nayaki na esprit ya korapele na plateau nesonganzi na fumukusu kia mozala mpanda na ngola balobi na badonné spirituel na zena ngo akalmie kokoto bokomona ke mikolo ezali koya corona yango ekosala loko esili me kozala kaka mpo batuna bango bokorepare epai ya bayindo to te lokola basante te ce n'est que le début du commencement soko bokopesa ndingisa natambolaki na elema batia bamona ko nesongi ya nzela bakolobaka te nsima ya likambo me bakolobaka yango likambo ekoma matondo mingi na bino ba téléspectateur ya émission bayindo totelema bozwi mpenza ebele na ngonga oyo tokosenga bandeko na biso na régie soki baza après babalancele biso élément oyo ndeko ndombele botandi basili kosenga bayindo banso na kati ya mokili lelo actualité ezali dominé na coronavirus epai wana bato ya mayele ya lolenge nyonso basangani bazondima maladi wana baye banso bazokamba na eteni ya politike ya mokili bazondima yango baye banso baza na eteni ya religion ya mokili bazoyamba yango kasi groupe moko ya bato ya kati na mokili bazokoba kondima maye wana te pe bango mpona bango ezali etumbu ya bato moko songolo pakala nde tokanaki na mokolo mwa lelo toyamba mokonzi ya bangunza na kati ya religion africaine fumukusu ke mozala pana na ngola kasi toza biso moko te na kati ya plateau toza na bapanzi sango bakenda pe kombo oyo tokosala na bango mosala mokolo mwa lelo yambo tokende na manaka pe ya fumukusu ndeko ndombele bandeko bapanzi sango mbote na biso mbote fumukusu kia munzala pana na ngola mokonzi ya bangunza mbote na biso mbote mingi tata tambi elongo pena baninga banso baye kopesa bino maboko pona matali masolo maitoko solola na mokolo modelo fumukusu kia munzala pana na ngola mokonzi ya bangunza emoneli na bino na baye banso bazana mokili zele ya bokise lelo mokili mobimba baye banso mayele ya mokili mobimba lelo bazondima maladie ya coronavirus pe tozomona pe baefe na yango ndenge ezoboma lelo efuka misisi batebele na kati ya mokili basali nyonso ya nzambe kutu badeklare yango ozali kutu moko ya bamakabo ya fin du monde mpo mokili ekende kokufa baye nyonso baza na ete na politiki basangani mpona koluka korépondre mpona mayo wana kasi na koya koyoka fumukusu c'est comme si fumukusu azovivre na même planète te na biso fumukusu azondima yango te barezo mpenza eza nini ezosalaka fumukusu eloko mokili mobime ndimi me bango bakoba kaka na kozanga kondima yango kino mwa elelo maloba epai na bino mokonzi ya bango matondo mingi bongisa nde maloba fumukusu alobi te ete corona ezali te fumukusu alobi corona ezali kasi na Congo pe na Afrika te pa bayindo te epa bayindo corona eza te epa bayindo ezali malaria typhoïde na tension corona ezali etumbu ya bamindele lokwa ndenge tozalaki na Egypte biso na bango tango biso tokonzaka bango po bango bazonga epai na bango tango mikolo ekokaki mpona bokabwani bayebisaka biso bayindo oyo botangaka na bible ete pharaon bayebisi ye alibere bana Israele bakende lolenge wana Moïse akendeki koannonce Pharaon bolanda malamu
Moïse a annoncé Pharaon que tango na bango ba Israélite koki Pharaon a libéré bango atika bango bakende. Période concordante na 1917 mindele bazalaki averti pona boyeyi ya mfumu Kimbangu oyo kokokisa 430 ans. Na 1921 bofuti bosilisi nyongo ya bango bamindele. Période concordante centenaire na 2017 biso bakobi ya mosala mfumu Kimbangu nde to annoncer na bamindele ke ngonga ekoki bo libérer bayindo yango tokomela pape tokomela ba dirigeant européen tokomela na ba dirigeant africain précaution nini bakozwa basunga Congo parce que biso na bamindele toko vivre même réalité te. Bamindele bazo betama parce que bazo kende na déclin, bazo kende na kosila. Asie ekomata, Europe ezindi, Afrique ebotami. 2017 tokaboli mikanda. Annonce lokola Pharaon ake kosenga bo libérer ba Israélite, lokola appelle lelo toke pa ya pape na ba dirigeant européen pa américain bo libérer ba africain, bo tika bango libre, bo considérer ba accord ya ba indépendance ya 1960 ne bo signé na Congo pe na bamboka mususu. Chaque pays africain eza na date na yango ya indépendance. Alors date wana ezali des communs accords na ancien colonisateur. Donc l'inko bake Afrique ezali souverain. Yango esala que le 20 décembre 2018 toke ko solola pona biso na Congo awa toke ko solola na madame Anel de Baker na ambassade ya Belgique pona ko yebise même makambo ndenge totindaki mikanda ba yebisa roi ya Belgique totindi mikanda epai ya président ya France lettre ouverte bakabola ngo na France mobimba epai ya Macron a conseillé ba Belge batika Congo paye Macron a conseillé ba européen nyonso na ba américain batika Afrique. Wana ba démarche bobana ko sala na 2017 ce qui bandimité donc faut ba pona parce que monde et outi ko tambola na loi de domination si ko fallait to kota na loi complémentarité ce qui mindele bandimi to kota na loi complémentarité na tango wana ba yeko senga ba yindo pardon ba indemniser ba yindo mokilezi rythme ya sika pe ba libérer Afrique ba tiki Afrique libre to koti na rythme ya complémentarité ce qui bango ba préférer domination alors ba s'attendre que bango nde ba kozala dominer ba kobetama ba calamité naturelle wana bazo mona déjà pa ina bango ba ouragan ba moto ezangi muta pelisango ba zambezo zika ba inondation nyonso wana bazo mona ezali lokola biso to mona ki le 10 fléaux na Égypte ndenge to betamelaki na Égypte bango pe wana ezalaki ba signe annonciateur ko betama na bango ko wuta na Orient to yebisaki bango lelo na 2020 oyo tozo kende kokokisa 2021 centenaire ya koya ya mfumu Kimbangu annonce ya boyeyi ya nguya ya Nkwatulendo to bandi na ba 2008 2010 ko annoncer déjà bayindo bo banda kozonga ekala mingi tawa to yebisaki te bayindo ba congolais botika kofinga ba dirigeant na bino na Congo bosa makasi bozonga mindele baza ko distraire bino to sito komaki na période ya 4e président il fallait mindele na période ya 4e président baya déjà ko senga pardon baya babanda ko indemniser biso mindele baboyi ba distraire bayindo pe badingi ko prêter attention te et na kati ya mboka distraction bakambi mosusu ya mangomba ne bayindo ote azosala bongo alembongo ya pouvoir pona ko distraire bayindo. Alors lelo ekomi na tango mindele babanda ko betama suka ya christianisme tango bamoni l'air d'âme ya Paris eziki il fallait pas comprendre quelque chose.
Tant ba monaki ke basango oyo bazalaki basantu lobi tina niveau ya pape bakoti na makambo ya pédophilie basambwe elingi koloba christianisme esili. Et Benoît XVI pape ya suka parce que pape pape François azali na nombre te. Lelo biso batuto annonçaki 2017 eza lokola bongo kaka pendenge to bandeki ko annoncer prophétie ya mfumu Kimbangu. Tango toza ko annoncer ke mindele bakobetama et to komi na tango mindele babandi kobetama 1000 morts na mokolo na Italie, 800 morts na France, 900 morts na Espagne, 2000 morts na États-Unis. Comme on a un record, oyo ezali ke 18 000 morts, 20 000 morts, 14 000 morts, majorité mindele na ba mindele kaka. Misu kaka ndenge moni bongo information za bango moto bazo pesa ngo. Mais na poto combien des immigrés noirs bazade? Na États-Unis to lobate parce que États-Unis ezali mélange bayindo na ba mindele. Et kuna mindele batu bazo kufa. Na États-Unis lelo soko lobi États-Unis na mutuno kako si omoni ke bayindo na mindele bazakuna. Mais tango batangi plus de 20 000 morts mindele na ba mindele. Mais ça clair que maladie on ezali destiné na ba mindele. Yango na biso to lobi awa na Congo corona ezate. Na Afrique corona ezate. Ezali te parce que bazo prélever l'échantillon te pour bazo tel microbe de la kisi corona. Mais ezali ba symptômes. Or symptômes oyo bazo présenter biso awa. Na oyo ezaka pepe présenter pa ya bango ba mindele. Ezali symptômes ya malaria. Donc fumuko tuzonti typhoïde. Mais na lo bien. Na yo moko nengoza wana zolo babongo. Tango yoki 20 000 morts na Italie. Batangi combien de blancs, combien de noirs. Balobi 20 000 morts nyoso mindele. Siko maladie ezoya, écoute na mindele na bayindo, mais zo sauter et bomi mindele etiki moyindo. Et sauter. Mais il faut vous comprendre que oui, c'est destiné na bango. Et ça le quoi na katanda ko bozana bana ya batu na basoso. Mais maladie on ezo boma basoso siko biso batu to bangani. Parce que ça clair bo bazo kufeza basoso. Atoza na bana na kati ndako ko lobake no mwana ngapa ni kufa ndenge soso akufi. Te omoni ke maladie eza basoso. Maladie eza ba mindele tolo baka malamu. Biso na ba mindele toza loposo moko te ata batu baganga ka makila moko. Mais preuve nzamba la kisi yango lelo. Tangu siko ye moko nzambe biso tolo ba te mutu mwindi loposo ya tata nzambe ya tata mokele. Biso ba yindo tozali bikelamu ya valeur oyo tata mokele alinga koleka mokili mobimba. Mais lelo preuve banda na Aziti na Amérique mindele nyoso babetami sauf bayindo. Mais siko na bayindo loko nini sali bango parce que omoni bayindo baza collé na ba mindele. Yango ezo sala soki mindele kuna balobi épidémie bango pe bagangi épidémie. Balobi pandémie bango pe bagangi pandémie. Balobi confinement bango pe confinement. Bango bakangi frontière ape bakangi frontière. Mais to kenena ba preuve. Ngai nesonya nzila ona komela ki mindele. Ona zolo ba prophétie mfumu Kimbangu. Ona zolo ba pe lelo pona corona. Na zolo ba malamu na gouvernement congolais. Na ba technicien na domaine médical. Pe na zolo ba na chef de l'État. Oyo ezomona na polele. Corona, un mois na Congo, soi-disant 20 morts. Soi-disant 20 morts. Mais na mokolo moko kaka. Na France 800. Na États-Unis 2000. Na Italie 1800 1970. Na Allemagne, en Espagne, ba 1000, ba 800, ba 900. Mais na Congo, un mois, 20. Est-ce que maladie ou a pendezo terrorisé na Congo? Non, c'est clair que na Congo, il n'y a ni épidémie, ni pandémie. Ni pandémie. Et ingeta, dans ce limbo là,
symptôme oyo bazoprésente biso awa ezali symptôme ya malaria, ya fièvre ya malaria na typhoïde, kisi nango chloroquine yango tozwaka. Alors bango mpe kuna température emati 39-40 yango wana biso tokendelaka na badispensaire oyo balobake oza na malaria 2+, 3+, moko il faut baperfuse awa yango wana chloroquine mpona malaria. Bo soki balobi ke siko bango bamindele balobi bakozwa chloroquine, c'est que symptôme ya malaria epai na biso yango wana. Alors malaria ebomaka biso moins 200 par jour na Kinshasa, 200 bien 250. Ndenge nini batechnicien médecin na biso bakoki te kotala réalité wana en face, mais bapréféré bakende loba na mokonzi ya mboka te bango badécouvrir corona wa na nini na symptôme nini, et puis na pareil nini oya température wana, mais o wana ekolakisa no kaka fièvre malaria, à moins que na poto toyoka te no bamindele bazobima babibo ou bien ezobakisa bango matoyi ekomi matoyi misatu bien mine misu mine madusu azolo musu ezobima bango wa. Alors tango biso pe tomoni ke pa na biso ba madusu azolo bandi ko bima ba matoyi banoko mine totondi babibo wana nde tolobi ya solo corona ekote pa na biso. Mais soki bamindele ba présenter symptômes ya malaria na typhoïde pa na bango, attention, même symptôme mwana tango ye pa na biso esali kaka bongo totali ameuza symptôme ya malaria na typhoïde yango tozalaka nango liboso tokobenga ngo corona te soki nini corona te, ou alors epa na biso babengaka ngo malaria na typhoïde kune pa na bango corona loba bongo. Mais na réalité ya réalité eloko tosengeli tosala biso na ngonga oyo tout se préparer lokola bazobeta mabongo, parce que nga nazopesa programme spirituel ndenge babetami bongo mwa kalmi ekoya bakopemisa bango muke kopema ane ekozala mpona bandeko bayindo bazwa ntango ya kobima oyo baza kuna mpe bango bandima te tokoti na complémentarité bakosenga biso pardon mpe bakodedommage biso soki te soki basante te davantage oyo ekoya nazoloba malamu poto ekozanga esika bakolekisela na velo mundela akozanga esika akovivre akozwa ata kongo moko akata boye bilanga epe akokima na poto wana akozanga mabele akozanga na bakonzi na mayezo ya tembe toza kaka yango wana badirigant na biso eloko basengeli basala balongwa kokopie. Nazosenga na badirigant ya Congo basali mibeko ya kokanga eteyelo bajene wana bavanda na ndako te bilanga tokomi na période ya misala église esambela te jeunesse wana nyonso musala biloko oyo eutaka na poto ekozala suspecté soso oyo ekozala ya corona corne bifo ekozala bamindelo bakufi baniki bango bacheche bango na manzanza oui soso wana ezoya ekozala déjà contaminé na corona donc nzala ekokota makasi baloso wana nyonso ekokota donc nzala ekokota. Alors faut se préparer. Na Egypte basalaki l'air bayoki annonce ya 7 vache minene na ya mike se préparaki na 7 ans wana ya kolia bazui précaution. Bino awa loko bolinga koyoka te lelo bozo confiner lokola bango tina bake na confinement le msu bozo yeba te baza déjà aux arrêts donc si bakangaki bango mende nano condamné bango te pas nani bakangi bango na tata mokeli tribunal international spirituel donc tribunal divin kangi bango siko nano bakateli bango te baza na mandat d'arrêt provisoire donc bazali aux arrêts ndenge bakangi bango wana baza koyekola dossier na bango yango wana bakangi mais baza na ba résidence surveillée bongo te babimisi armée na bango moko pone surveiller bango bakoko bima te omoni soki biso to sibir yango parce que toza na bamboka na bango partout ba confiné donc confinement moni lingolo banini ba fini bino bakangi bino bakotisi bino na bandako basoda bazotambola na balabala muto abima te
parce que oza déjà aux arrêts baza aux arrêts sikoyo eloko ezozela nini bazozela bakatela bango makambo na condamnation mpo na nini baza aux arrêts bakangi bango mpo ya nini eloko bakangeli bango bayaka na afrika awa baboma biso bayiba mabele na biso bakabola biso bakomisa biso bizengi batinda biso tobomanaka biso na biso batinda biso toyinanaka do basali mabe ya koleka. Alors tango jugement leki entre mindele na bayindo na période nyonso euti koleka biso tobandaki koplaider makambo ete tala pasi na biso ezali awa tata mokeli ndenge bomonaki tozotambola na babiteni nyonso mabe ezalela. Alors bango il fallait na période wana nanu tokomaki kokende kosamba te tango tobandaki koannonce bango il fallait déjà bamiyela bamisengela pardon. Madame Anel de Baker asalaka na ambassade ya Belgique aza témoin po tosolola na ye boye tozana bilili wana bozana yango me bino bozana bilili o tokomelaki na ambassade mpo na kati kuna balingaki te kamera ekota me bango nde baza nango mpo bafilmaki nga bino mingi bacontemporain nanga boza mayele nalobela bino ndenge ni 1921 fumuki mbango atelemi awa bayindo tozonga na boyindo na biso bandeko na biso bakende bozonga na Afrique. Marcus Garvey atelemi na Amérique tango ekoki tozonga na Afrique na biso. Est-ce que vous sentez mon pepango te pour 2021 que le kolo bazoboma bayindo kuna na Amérique lokola bayindo bazoboma bango na poto lelo lokola phénomène corona ebotami kwa tulenda zoya bayindo abakoloba nini tozonga na Afrique na biso pe na boyindo na biso yango sango ne songa nzila zopesa bongo na Amérique bakoloba nini tozonga na Afrique. Donc vous se préparer que 2021 période concordante ekokokana mindele bazobeta makuna e bayindo ya tango wana ya Amérique molimo tozonga na Afrique. Yango nazoka ke masolo museza masolo ya kosolo na ba chambre biloko lokwa balandela aka bolandeli trop tard mai bakangela kaye nzela te bosalaka ba barrage po bozwa courant mais botikaka banzela po mayele ndikondombele botani image oyo ebele ya bato batala yango na chaîne ya forme télévision na chaîne ya YouTube ya forme etalama eza le nombre de vues que tokolobelela te ndenge nini mokolo na mokolo moto alobi makambo boye ekokalme mpe tomonaki yango période moko mpena corona na Europe bazobamisala mpe ezongaki mais lelo elamuki susu makasi moto wana ndenge nini bakonzi ya mboka balandaka baémission oyo ndenge olobaka soki tofingi bakokanga émission bakointerpele ndenge bakangaka te seke balandaka baservice nyonso ya renseignement ya l'état bayebi émission oyo balanda mpe baimage oyo ya émission oyo lolenge kaka etino mokolo mwa lelo nyonso ezosalama na mboka moto oyo azoloba makambo ekenda kokokisama mazokoka koasocie te na mai oyo ezolingoya na mboka nini ezosala mpenza bongo eza kaka nini mauvaise foi ya bakonzi aza mal compris to mpe fumukusu lolenge amemeli mpe message yango eke mpe lokola mbangu malobo mboka ya bino ndeko tambi na bandi na ye na osika bosukeli ndenge fumukusu bamemeli mosala ekei message ekei lokola mbangu nayebi te kokoexplike nini babengi mbangu omoni loposo pembe malin culotté na 1960 tozwi indépendance ayebaki ke tolobi trop seto il faut akenda ajouaki prudence soko akei ma continue koexiste yango asalaki 3 systèmes. Soko bozwi indépendance religion nini kotambusa bino religion chrétienne ayebiki akontinue kozala na bino spirituellement bokotanga nini système éducatif UNESCO akoélaborer bino matière ayebiki sur le plan scientifique adomere na bino politique nini ekokamba bino bake koluka bacommissaire généraux élite intellectuelle nani apreparaki élite wana c'est-à-dire quoi l'opposition peut pas payer sa drogue
na bayindo drogue pesi bayindo pongi yaze mosika na pongi bayindo balali nde sika loposo pe mbaze kokota ajwaka iranio ajwaka bois ajwaka colton ajwaka mai ajwaka yonso azena yango posa sans permission po alalisa bakolo matière pongi lokola aze mosika ebika tout prix suka ti suka nkuiti wane kosila a préparé bateau akeli bateau mobimba bagardie ba sentinelle ya ko contrôler kuiti wane pa ya bayina mokolo na mokolo ba sentinelle wane ze banani ba homme religieux ba pasteur ba évêque bango nde bafeyaka kuiti ya moyindo na aide spirituelle soko bakomi koyoka ba message ya éveil lokola ya nesongi ya nzila babandi koeffectue ba rapport awa tango yango ekoki moto yango akomi koningisa makolo akomi koningisa maboko kuna bakomi koluka solution baya lisusu kobakisa lisusu kuiti mosusu yango bokomona bakeli mpe bangunza mpo baembrouye tolansa défi d'émission na bino ntango fumukusu balobeli prophétie ya 4e président bato bainterprete yango mabe mpo fumukusu baliaka mbongo ya président Kabila à l'époque eza na bangunza mosusu baloba mokolo kaka président Kabila kokenda mosala ya fumukusu esili wana fumukusu soko bazali koteya balobi biso tozalaka kaka balakisi nzela yango balobi nesongi ya nzela soko roulage azali koregle circulation routière motuka moko ezali kosala manevre aye kaka na ngondo abeti ndundundu tia mopanzi yambo bamotare baya mpo soko bakangi yo okokenda kofuta mante kenda koparke mopanzi otayela pane na yo kuna bakontinue koregle circulation yango mosala nesongi ya nzela bazali kosala baboyi prophétie ya 4e président mpo na basentiment charnel sans expérience spirituelle sans appui bankoko bazalaki koloba soko molimo esali te kokosela molimo makambo te okosala mbeba lelo moto te ngunza ata akoki aleka baloba te tozali na 4e président te tokomi na 5e président Félix Tshisekedi Tshilombo 5e président mais bolanda koloba te soko balobi tolobi 4e président Kabila babi te azali mwana ya muze te azali étranger ngonga moko balobi te akozala 4e président te po eze kokoba evre tata na ye mais bozali koloba nini na bato te lelo bahome politique bazali kopusana te epai ya nesongi ya nzela mpo bati bilembo oyo bazwi na mopaya liboso kasa non seulement kasa so tolobi kasa diplôme na elle scientifique mais na elle religieux na ndako ya spiritualité babimeli wapi me babimeli kaka na biyamba wana ezali koprêche nini ezali koprêche kuiti oyo ekangi moyindo donc esika tokomi lelo nesongi ya nzela bazali eloko susu baprofete mais biso nde tointerpelaka sika wa bahome politique biso nde kondombele liboso ya manaka na bino bayindo totele ndenge tolobaka mokolo tokoleka na émission na bino tolobi mabe ya chef de l'état tolobi mabe ya autorité moko ya mboka esika bokomonaka baservice nyonso ya sécurité balandaka manaka oyo ntango tolekaka tozali koya na basolution te wana balali mpongi basipima toyo nesongi ya nzela lelo baze moko mpe unique oyo basali baprophétie mpe baprophétie ezali kokokisama bango baze na bongo ndeko ndombe tozoshite na émission tokosuka wapi nosi longtemps leta kotambola na ngambo na ye fumukusu mpe akotambola na ngambo na ye mais tokosuka na échec est-ce que faut babalolela ngo monoko to bakanisa yango sans fumuki mbangu l'Afrique ne s'en sortira pas ngai te moto na lobi qui rebelle mondele Jean-Marie Vaneuve
Alors, nous l'avons suivi de près de 1921 jusqu'à sa mort. Ce n'était pas un homme ordinaire. C'était un envoyé du fait qui est venu spécialement pour sauver votre race. À continuer pour le Nabiso Baïndo. Vous venez nous apprendre le christianisme, mais c'est nous qui vous l'avons apporté. Nous voulons apprendre le kimbangisme. Et le kimbangisme n'est pas une petite religion. Et c'est mon quoi, la religion, c'est qu'on s'inscrit au grand courant de pensée, au même titre que le judaïsme, l'islam et le bouddhisme. Où on a le Posopembe interpellé. Où on a en 97, en 1997, sans Fumukimbangu, l'Afrique ne s'en sortira pas. Les dirigeants n'abusent pas, dirigeants politiques, les religieux, les des sciences. Sans Fumukimbangu, sans Koyoka Mukobi Misala en 1921, Bako s'en sortir le système éducatif, Oyo, Bayeli Biso, Ezeko, là, l'Islamé, Mouindo Pongi. Système soko religieux, Obakumbeli Biso, Ezekaka, pour la aliéner, Moto Mouindo. Politique et la Biso, dirigeants politiques et la Biso, il faut comprendre que les Cambo, tout le monde est là, le premier bénéficiaire de la banque, il y a les banques politiques. Mais il y a une pression il y a logique, il y a une mission il y a basi, ou a de 23 heures. Et ça n'a pas on peut parler de la puissance sexuelle pour tout le monde. Pourquoi ça n'a pas mission de temps pour ce que tu as dit, bateau bayokaka. Tout le monde, premier bénéficiaire. Il y a mon salaire, il y a son gardien, il faut que nous allons prendre dans Angola. Et c'est pas encore ma politique. Pour nous, message de Yanfumu qui m'a envoyé pour rendre Bango, Bansomi, indépendant. Bakolomba Kozala, gouverneur, il y a la colonie, il y a l'impérialiste. C'est-à-dire, président Mongo Macron, l'équitant na mboula ya kopota manande ko tombela boye akofanda na kiti na ya ko konzaze ko benga président de la République et donc ya Mali, de la Côte d'Ivoire, Alassane Ouattara, tata ndenge wana, abi na zena posa na immédiatement na tombo na mona yo. Ça doit cesser. Bato esengi ba vivre na spiritualité. Oni na kena ko chité ba homme politique basé ko kenda ko bata mana franc-maçon na bisiko yonso basé ko kenda. Ezekaka bazongi lisusu na se a l'otoma ya loposopembe. Il y a beaucoup de colonisation et c'est qu'on change de forme. Tous la charte de l'impérialisme, deux fois les étangami, mais charte secrète sous les tangamate. Mais ce que c'est qu'on a là, Afrique noire et yonsu, pour comprendre que tous la charte est kangi Afrique. Tu vois que ça la mando quitté. Tu tiens à pris à la minerai na bisote. Aucun dirigeant y a Afrique. À côté à pona mboko à côté de la minerai. Et ça bango ba grande puissance. Bango ne va pas se décider. Iranium tekakuna. N'a pris au bango ba pesi pourcentage de kakuna. Dirigeant mon côté Afrique à côté à bomba mbongo pas inaye. Mais au monité basé na tout intérêt ya kolanda message ya nesonganzila polobi bazala ba mettre ya décision na ba mabele na ba. Polobi bazala ba mettre décision ya mabele na bango ba téléspectateur penza bo soma ki penze belé na ngonga o ya kolanda émission éveil conscience. Kasi tata mame seko zwami emeka ko interpeller biso bi ba téléspectateur bo zo ngani ba ko wana ba biso mokolo na mokolo. Toleka afu mukuso na sa défi makasa bi élection et ko ki jamais ko porter solution na kati Afrique. Na biso mo tant to yamba ki bango to yaki na ba doute. Mais après avoir ko loba biye wana to bani ko sala analyse ya mboka moko ya Afrique o bandeki na élection. Toke na ka ya Sénégal wada longwa makisala kota lelo bako ko senga wada zonga. Ya jamii na kambi ya jamii kende barua kota lelo bako ko senga ya jamii zonga barua kende. Biteni na biteni moka ko ngutu ko loba te 2 ans kaka ya pamba ya alternance bato bako ko réclamer président Kabila. Or moskonzi ya bango za fumukusu comme ça la panda déjà le bela yango élection en Afrique et pour qui ko porter solution te mutuka déjà kufa tout ça la ka réparation kaka to bongisa ne mutuka ne sika to bongola ka chauffeur nanzela ya régime bande ko basunga ki biso ko biso ko mena na banda ko mokolo lelo za kinde ko na biso kwaku ou azali nete na bilili la réalisation de la na ko na biso ngala de lumière invité mokolo lelo za kinde ko ndombe ko tale ko mokolo na mokolo ba ko so sala na biye ko boye ba kite ba zo so repa mokolo ya bangunza pe mutata musiki manaka mokolo lelo mai de ko na bino tambi koka ozomi bele pesa na eteni ya Angola ozomi bele na eteni ya Kimpese ozomi pesa bele na eteni ya Mondo bozola na biso pe na bino na mikili ya bapaya tika mituna na yo na Facebook tambi koka na numéro ya WhatsApp na plus 243 82 319 22 25 plus 243
plus 243 82 319 22 27 kimi ya nzambe ezala na bino tokutani na poso oyo ezali loposo mwindo tobundela mabele loposo mwindo tobundela mabele loposo mwindo tobundela mabele loposo mwindo tobundela mabele